Mwali namona bino te. Eke kuta pa bebe to boza te. Nkuli to nani? Omoni mwana na bakoti papa muyaya. Oyo abetaki yo jour wana. Loba bien tobundaki yo. E mwana wana aza na basitue moko. Aza mpe na velo. Tozalaki na bebe to kuna. Tolia kutu grata na yaya na bango. Bino mpe lokoso moto akotika kala te. Ebo ntango lia ati fufu ameli ye mpo babebe tonga alobaka. Bongo compare bango na maveo. Nga na maveo tobandi mosika. Maveo so babindi akobomisa biloko epai ya biso. Ebo epa bachile yo. Olia epa bonjour atongo tobima classe avant. Ebongo aliaki na volonté na nga. Papa bango azala soda. Nde asali nini? Ebongo vraiment soda tie bilo na mesa abengi yo. Yo oboya. Kuli osani. Ozomona te nasaka mnyo. Nga nasaka suna ba jeune na bino te basomeli nga voiture. Ii, lakisa. Bebe to andola esongo epa na nga. Oh, naboyi ndo comme son salite. Bebe to nini? Mwali, to andoko na bino asomba moto, esa ndola esongo epa bino. Ala sango epa paisama. Eh, omoni? Naboyi na joue na ngai. Kende pe wandosaka nsu na biso te. Nandimi, yo pe kolia pa biso te. Bongo aliaka epa nao. Naliaka epa ma Vero. Nkuli, ovandi maweni. Lo anniversaire na nga. Anniversaire na yo, mais sepela te. Omomo ya matama wana bakote papa mbuta. Obetaki yo jour wana? Abetaki nga tobundaki yo. Loyepa anniversaire na ye. Twamso mobimba yanga moko tuna te nalia. Jabo ya nefe kutu papa mela ndambo atikela nga. Ti jour anniversaire na nga feka tukabola na ye. Siko boki wapi? Nakebisa ye ba changer jour.